fois là-bas en Zambie, na batango tozali toyebi comment mboka ezotambola soki biso toza na site toza na certaine liberté tozozanga liparole bongo sikoyo bandeko na biso baza encore bazala déjà confine bandaka baza na quarantaine bandaka siko bandeko oyo baza na quarantaine ya kondo toza na libre yango bible elobi na biso soki oza fidèle na ebongami te kaka kopesa biso ya minene yango elongo na bandeko bana na nzambe oyo tomekaki kopesa bango information toka bandeko so baza na kivuvu mpe baa na prison mpe toseki to baa na kivuvu oyo ezaka pembeni yango mondike oyo ntango tozopase esengisi kopesa kisaka fufu na loso nde toyokotitela na po tozalaki na précision te nde tokanda kosolola me ezalaki nanu fixe te ezalaki pratiquement surpris nauti na centre ka ya dese moko eza na biso un ancien travailleur du Guinée abaidaki kokufa juste na ezalaki kote wana so ebengi amibengelaki déjà chef de camp ye azala na bandeko na biso bamalade tout ça mais bon on s'est décidé kana koma nano bongo na kozonga vraiment on ne peut que vous remercier parce que c'est pas donné à tout le monde de manifester cet amour-là que même nos églises prêchent, hein, parce que c'est l'amour du prochain. Comme vous avez utilisé ce verset qui dit j'ai été en prison ou j'ai été malade, mais vous ne m'avez pas visité. Donc c'est tout à fait vrai que c'est pas donné à tout le monde. Et nous, ça nous réjouit grandement de voir que il y a nos frères, nos sœurs qui pensent quand même à cette communauté, à ces malades qui sont avec nous ici, parce que pour beaucoup, pour eux, ils ont la peur, hein? Ils craignent arriver ici, les visiter, c'est tout un problème. Mais quand les gens se décident d'arriver, d'apporter ne fût-ce qu'un rien, déjà la présence, c'est vraiment un réconfort. Même pour nous qui travaillons ici, et surtout pour nos frères et sœurs malades qui sont ici. Nous sommes vraiment contents du geste que vous venez de poser. Ce n'est pas la quantité qui compte, mais déjà la signification du geste. Nous espérons que ce n'est pas la dernière fois que vous allez de temps à autre penser à nos frères, nos sœurs, nos mamans, nos papas. J'ai été surpris parce que quand je communiquais avec l'infirmier qui s'occupe de malades ici, il me dira les tout jeunes de malades qu'on avait ici, ils sont sortis. On avait un jeune homme, un petit garçon de cet âge, hein. Il a fait longtemps ici, il a été beaucoup dérangé avec des complications, mais ils sont finalement sortis d'ici. Donc, en tout cas, on est très touchés et nous ne pouvons que remercier le bon Dieu d'avoir poussé nos frères de venir quand même pour visiter ici. Surtout que vous n'êtes pas loin, c'est des Kouilongongo qui viennent de temps à autre et tout ça. Vraiment, c'est très important. Parce que nous avons aussi ceux qui sont délicats là, qui sont ici. Comme le papa, vous voyez là-bas, Papa Léon. Papa Léon. Oui. Yagana. Il est délicat là. Ouais. Il est délicat là.
C'est un malade qui pose beaucoup de problèmes ces derniers temps. Parce que malheureusement, dans le passé, les centres étaient appuyés par les églises d'outre-mer. Surtout les protestants, les catholiques, tout ça. Mais depuis 2013, ils se sont fatigués. Et depuis 2013, on est là. Donc c'est grâce vraiment aux gens de bonne foi qui viennent et qui soutiennent actuellement le travail qui se fait ici à Kivu. Parce que les soins sont gratuits. Le malade ne paye rien. Bon. Cette politique est restée parce qu'on recevait des autres. Maintenant, nous ne recevons plus des autres, sauf de nous-mêmes, comme vous venez de nous visiter. On continue à donner des soins gratuits. Et c'est pas facile. Mais vraiment, Dieu est grand. Et depuis 2013, on est en 2020, mais les soins continuent à être administrés gratuitement, grâce aux gens qui viennent. Donc lui, c'est Papa Léon, il vient de Lukala. Il vient de Lukala et quand on avait diagnostiqué, il a commencé son traitement, mais en rentrant, parce qu'il devait continuer les soins en ambulatoire. Malheureusement, il avait disparu. Il ne venait plus répondre à ses rendez-vous. C'est jusqu'à ce que les complications sont arrivées. Il est revenu. Maintenant, donc la maladie est partout. Ok, merci beaucoup. Vraiment, merci. Voilà, si vous avez un document, vous pouvez aussi le réconforter. Ça sera vraiment une bonne chose. biso bandeko na bino bana na bino Apazola matoyi ekeye. Papa Zolo ngai ndeko na bino mwana na bino pasteur na bino apôtre Jacques Mbungu tozalaki na mabondeli na kati ya kobondela Nzambe oyo asala likolo mpe mabele oyo apesi biso mpe malelo oyo apesaki biso mwana moko Yesu Masiya akufela biso na ekulusu nde asimbaki mitema na biso na koloba boye ke na mokolo na suka ntanga kosambisa mokili oyo na mokanda na Matthieu chapitre 25 kino na verset na 36 alobi ke na kotuna bato ebele na jugement na ngai nazalaki na boloko bwaki kotala ngai te nazalaki na mbeto hôpital bwaki kotala ngai te nde bato bakotuna ye mokolo nini yo Yesu mwana na Nzambe yozala na boloko bongo biso bato toya kotala yo te mokolo nini yo Yesu mwana na Nzambe ozala pena na kati ya mbeto hôpital bongo biso toyebi ke tokumisaka yo to kotala yo te abi ndenge bomonaka bato na baza na mbeto hôpital eza nde ngai totoloba nini par là boza na ntango ya pasi Nzambe azokonte na bino bobongisa elike te bozolanda biso boza na ntango ya pasi mpo boza na kati ya mbeto hôpital na nzela ya maladi Yesu Masiya mwana Nzambe mokolo ya jugement na ye nde avya kosambisa bato soki biso toye kotala bino te kotala ezaka te topesi bino mbote me kotala cela veut dire tomema bino ata mai ya komela ata sukali ya moke nde yango babenga kotala kotala yengo bate kotala mpoka papa naza kuna to mama naza kuna donc papa nazala moto ekolo nazala moto ya mboka nazala to azala te me nkolo Yesu Masiya azalaka oblige biso tosala nini toya kotala bino
ne parla to sabino ki boza mutuye na miso ya nzambe big boza na kati ya pasi ki boza mutuye na miso nani ya nzambe nga na 3h du matin nzambe alobeli nga pona bino na 3h du matin el bato balalaka ndenza bakati nga pongi abandi kolobela nga keza na bato mai baza na mbeto hôpital ba na pasi boza bato ya nzambe abosani bino te yango moni toyebisi bana nzambe toyebisi ba papa lokola bino ba mama lokola bino na batango ya pasi boye nde bayebaka moninga malamu batala moninga kate na tango ya bisengo mais na tango ya pasi mingi bato babungaka nde nzambe areproche biso nde toyebisi bandeko oyo baza mpe bana nzambe bayoki biso babi te biso tokozwa makasi bakoma kuna te biso mpe tocontribue oyo ya biso nde ndenge bafrançais babike union fait la force donc moni tozwi makoki ya kosangisa moke tosangisaki bien ke baeglise ezokota te toyebi makambo baeglise esambela te bato nyonso baza na bandako mais tosali makasi kopesa information na nzela batelevizio baoyo bayokaki bacontribue mike yango tozwi eloko moke wana mais se tobanda tosala na économie comme ebele ekozwa ta yango tozwi eloko moke ndenge bakongo babiki eloko moke yango ekotala na liso yango tozwi eloko moke wana loso moko moke eza wana fufu moko moke wana sukali moko moke wana bokabula moke pote mokolo eleka en fait que biso pe na bato bazolanda biso mokolo ya esambiselo moyeso akondane biso eza te yango toyei na kobanda mpa na bino esali biso pasi ke il paraît bato baotaka mosika baotika lipa awa oyo baoti na Canada baotika awa mais biso tozaka na nsima ndako awa nsima ndako atoleka kipesi mokolo nyonso tokotaka awa te esalaki biso pasi tokompake nzambe areproche biso e biso toyosenga bino mpe bolimisa biso ndenge bakonde komona biso te koya awa mpo boza motuya na miso ya nzambe so nzambe ameyi biso awa biso tokobondela nzambe longona bino asemba loboko na ye ya lobiko afeke lobiko emonana esi boza dako na ngai bible elobi na biso bandeko mokomoko pasi yaki na mboka ya basirie na mboka ya israele nzala makasi biloko kolia eza te mosala nzambe elise atelemi abisi bango ke lobi na mboka bato bakomi kolesa na bana na samari bato bakomi kolesa na bana mpona nzala eleki makasi nde ekonomi ekoyaki mokonzi ya mboka ya koyebisa elise mosala nzambe ke soki mboka eza na pasi mpo bino basala nzambe bozosambela nzambe te nde mosala nzambe atelemaka biwu eza responsabilité biso basala nzambe fo tosambela abisi bango lobi na ntongo lipe kokita lobi na ntongo biloko nyonso ekoma ebele na kati ya mboka e mokonzi moko mapinga alobaki kosalama te mpo pasi eleki makasi ata nzambe afungoli maningisa ya lolo mais bible lobi nzambe ayokaki maloba ya mosali na ye nini nzambe asalaki mpo asunga mboka akende koutilize les 4 lépreux mpo mboka epambolama na kati ya bible na livre des rois akozwa les 4 lépreux bango nde balongolaki pasi oyo ezalaki na kati ya mboka mpona koloba nini eloko place wana bobungisa elikia te boza solution ya mboka par rapport ya liloba ya nani ya nzambe bobungisa elikia te lelo nzambe ameyi biso awa pasike nzambe ayi boza motuya na miso na ye yango liloba na nga sebe bobungisa elikia te esi boki makambo na sango tomemeli bino bobungisa elikia moko mpo te yesu masiya ana posa na bino na nzela na bino nde makambo ebele esali nini ekochange bobungisa elikia te biso tobosanaki bino me nzambe alola abosani bino ndenge akati biso pongi akokati bato mosusu mpe pongi mpe c'est ça yango toye awa totika bino maloba boloba baoyo bakolanda bino na tv bayoka posa na bino baoyo nzambe akosima mitema baya mpe kolanda bino kotala bino biso mpe toye kosala nini kotala bino mpe c'est ça bongo tosambela tokolitire totika bino bongo na bino azamana topesi yo merci mingi toyebaki te na mokolo ya lelo dimanche ke tokozwa mosala ya nzambe kotala biso eza mokano ya nzambe totondi nzambe merci me totondi botondi koleka tovandi kaka na mbula ebetaki oya moto moko tokodeplace tokende wana tomoni chef de camp na biso ayoba chef na biso ayebisaki ke bapotre baza koyawa do moto adeplace te apotre baza koya voilà Dieu. C'est le tout premier fois tout le monde un jeune collègue. On donne ma quantité.
mpona komanse koza na makoki te me makoki na oyo eza na wana oyo molimo santo atushaki opongi okataki wana na banza pongi wana ezali pamba te ezali mokolo mitatimbi yo ebi biso te ebi fami na biso te me eloko elongoli okunaki okomawa ezali kolo yesu na nsima ndenge bobondela mpo na biso biso mpe tobondelaka mpo na bino soki na trompete na kati na biso ndenge toza na kati hôpital moto nyonso ayebi malamu ete azali kosunga biso na kati hôpital ezali nzambe ezali ote apotre ezali tata na biso te oza bakonzi na biso te oyo aza na likolo nde ati biso na kati na bino toza batata na bino bakoko na bino nous sommes abandonnés na bana chef alobi na koloba te parce azali wana tonasala commentaire pour les terres publicité ezali te akoli awa asali klasi na awa abali awa aboti awa ayebi maladi oyo ekoli e ayebi mpasi na biso ayebi mpasi parce bazalaki na bamindele ntina lelo ayebi mpasi na biso to toza na kati ya mpasi awa nous remercions l'éternel oyo aye na yo awa topesi emission bazali mingi te bayaka na bango bazali mingi so tomoni oyo aye kotala biso nzambe azwa lokumu nzambe abatela yo nzambe asunga yo na kati ya paroisse na bino bino nyonso basali ya nzambe oyo olobi na biso biso mpe tolobi na bino ke okola bomemi kolusu ya biso bokotika biso soki ndenge nzambe amemaki ekolusu bomemi ekolusu poso bomemaki ekolusu me boyawa te ka nzambe azwa lokumu tozali bato oyo balobi ke balepre tozali abandone tozali abandone te tozali abandone te toza na nzambe na biso toza na nzambe tozali abandone te tala ndenge boye sikoyo ebi ke tozwi lobiko me lobiko ezali oyo ya parole oyo olobi na biso awa ezali biloko oyeli biso te parole oyo opesi biso awa yango nde ezali interese mpona biso yango nde bomoi na biso chaque lelo papa toza na mingi ya koseya koloba me na nzambe te me tolobi na nzambe ke asunga paroisse na bino asunga yo moko asunga bamama batata baebanso bakanisaki mpona kosunga biso mboka ezali na pasi eloko moko ezali te eglize ezokota te ma eglize ezali biso moko wana ezali nde balobi ke bakangi eglize te bakangi eglize te badefa eglize biso bomoi na biso nde eza eglize mobimba kuna tokendaka biloko te ya biso baloba ya nzambe mais chacun de ntango tokende eglize ayebi ke nzambe na ngai natie kosambela nzambe yango olamisinga olobi boni meme bapasi oyo ekoyo oyo moko na biso tokosambela na mokano na ye moko soko volonté na ye esalamaki eleka tozali bato ya pasi d'abord na kati ya esika oyo tozali me bandeko bavie yango mpe nzambe apambola nzambe asunga bango nzambe azali na bango ezali eloko ekomi mokili mobima tozali mingi kopesa tante totondi nzambe merci mingi mama pesa bamama nyonso mbote basala nzambe nyonso bandimi nyonso boye mosusu mpe bazali kola bino baza na volonté basala exemple de tout ça tozali koprie mpona bino ntango toteka bino babondeli ntango nyonso po tolobi nzambe na biso boye oya kotalaka biso toyebi bango te bazali famille na biso mokolo touche moko na kati na bango na kati ya paroisse pilo nzambe na biso nzambe ayoki na kati ya biso nzambe atindi yo mpona mbola moke na butu wana ba 3 heures nzambe azwa lokumu papa ezala na elika ke nzambe akosala biso te nzambe akosala biso ezali akokisa merci nazobakisa lisusu na oyo alobi toza na posa lisusu ya bacompresse na baoate nzambe atushe mitema na bino po rapele na likambo wana. Hallelujah.
oza na biso na lolo totomboli mingongo na biso koloba na yo merci ntango nyonso olakaki biso okotika biso te olakaki biso yawe okosunga biso tala ntina tomoni loboko na yo ya bolingo na kati ya bapapa na biso na kati ya bamama na biso na kati ya bakamisa biso tika loboko na yo ya nguya loboko na yo ya ngolu loboko na yo ya mawa esopa na bango yawe ezanga bomo oyo abambaka bakote ya mitema oyo ezoka oyo azongisaka elikya na moto abungisa elikya oyo asekisaka mitema oyo elelakala ndako nyonso oyo oleka yesu olongola mpe okausa bizoli ya miso mboka nyonso oyo olekaki kolo yo ofongolaki esengo tobeleli yo na kombo na yesu kristo papa loboko na yo na kati na bomo ya papa na biso ya bamama na biso ya bandeko na biso na sante oyo na kombo na yesu kristo. Papa merci bayambi biso na kombo na yo mpe na ntina na yo mpe na nzela na yo yawe etalisa elembo moko omemaki makolo na biso awa mpona kopesa bango kimia olobaki okopesa kimia oyo mokili na moto bato mokili bapesaka te sopa kimia na bomo ya papa moko na moko azali awa sopa kimia na bomo ya mama moko na moko azali awa sopa kimia na baresponsable bazali awa ozomona sacrifice bazali kosala mpona bana na yo nana ko valoriser moto na sena mo soki moto nzambe na lo mokili etalaka moto na valeur ya matériel etalaka bandako aza nango mituka oyo atongi me yo otalaka moto valeur mpo aza elilingi na yo baza libota oyo okela mpe ozali kobatela na bonzambe na yo lokolo osepelaki yesu kristo akufela moto amona mpasi mpo na moto natalisi yo bampate na yo oyo yesu abetemelaki mwana na yo nasengi makila na yo ya bomoi makila na yo ya délivrance ikitela bango na kombo na Yesu Masiya mingi bazali a mabote eza musika bana baza musika bandeko baza musika yawe sembola loboko na yo tozondi makolo kopesa biso nzela tokuta na mbala sima et tokozanga te kokomisa yo pe tokoka ba témoignage tobondeli boye na kombo na mokonzi na Yesu Kristo na kombo na ngoya na Yesu Kristo loboko na bonzambe ezo contrôle na bomo na bango nde tosengi boye amen amen. Tosepeli tokokamata ba photo topeso pe merci nengo ya bibiso tobi tokoya vraiment ezaka tobengi alo mokonzi oza dans 30 minutes ozoya. Merci. Merci. En tout cas, merci.